ava apparaître et ça les qui ajoute maloko na clôture portail et cela qui et logo mon loko portail mais tant wa longwe mbamu na moni lumière na ina tombole longi na tala abi singa okota langa te po ko mona ngate apesi en Matthieu 24 ne abi singa aza envoyé ya nzambe ya likolo alobi na nga 3 fois abani ko tuna question mikolo nini pesanga e précision ba pesinga mois de mai na mois de juin boko remarquer ezala bato ba kozala séparé na bande ko na bango moto otambola awozala bien à bonne santé mais na tamu ke bato ba lele loko le bembe et senera bisinga ezam mois o bato ko famingi ezam mois de mai na mois de juin ba pesinga mois de juin Eza mwa ondeko, eza na batu ba kukufa mingi, eza la mobali na yo, eza la mwasi na yo, eza la bandeko na yo, eza ba mwa oya ba matanga, eza ba mwa oya bibembe. Na yeko komprende, mondimi nyoso, mutu nyoso, oya zambe la kan eglise, oba se la kan zambe na bosolo te, nzambaye bibango te. Kati ya vizyo na bandiyo tunye na bengi na bifre, Sikoyo bango nde bazana ba okota bo konza likolo te abi singa abi bango na ba membre bato ba sambela kaona bako kene na lifelo anota mala via ba vote mo boma bana bana mususu boma osenga bolimis metam supa nzambe yo kanate boma ata zemi ya mona 1 mois ata zemi ya mona 1 semaine ata zemi ya mona 3 heures du temps aza moto a ozela yo na jugement pour akende ko sambisa yo A tabo bongisi ba kanivo, a tabo sali ba terrasse ya minene, ba inondation ko sama na monde mobimba. Et puis crise moko ekoya ekozala ya makasi. Na ina bisa moto mois de mai, mois de juin, o batali singai, ezana bato ba kokufa, ba tremblement de terre, esika ekomate na Congo ekokom, na ba France ekokom, na ba États-Unis ekokom, na ba Belgique ekokom, ekozala kanda nzambe. Za kongole ulinga kambana orphelina vida ezobenga yo tosunga bana balia bala la bien bamela bien nzambe akopambula yo akozongisela yo ebele pona nini oye ko soutenir orphelin orphelina vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivra na ndako ndenge pe bana ya vida il faut bavivre parce que jusque là batoma basilati 1 dollar na biso en tout cas et qu'on lie ça, bana bitike. Loko la nzambe asenga biso ke toboko la bana olo lenge toboko la ya biso ya ndako nazako ilike te bana biso ndako bazo lia, bazo sepela me ba orfela o nzamba pesa biso elanga o nzamba pia biso baza na souffrance. Vous allez belé pour cette émission. Bolo apambola bande konyoso bozolanda biso na tango oyo Zambe apambola bino abakisela bino mikola ko vivre na samo na mokili oyo. Bongo tokutani susu lelo pona ko parler na likambo eza très important et nazasi eko mema e délivrance na ba vie abatu ebele et puis eko sunga eko edifier batu ebele tam susu okutana ngai lelo. Kombo langai pasteur Guillaume Mulemo tika nzambe ya pambolo yambo tokota tokene ko découvrir makamunini o nzambe atindi biso toloba na tango oyo nalinga kito sambela mokie po nzambe esengeli nyoso ko bandango na nzambe tika nzamba pambolo seigneur to pesio merci to komisio po za malam to komisio po za nzambe tika te grâce en saliko na biso yesu soko zongi na tango oyo nzambe kanisa biso na bokonzi na yo Soko zongito continue ko pesa biso pema batela biso lisusu na kombo na Yesu Masia tobondeli amen Zambe apambola bino na bande ko loba kombo na ngai pasteur Guillaume Mulemo tika Zambe apambola yo nazala revelation au Seigneur a pesa kingai e yakoya ko partager na bino ba ebozo landa biso pe bo mesana ko landa biso na chebiso television tika Zambe akende ko pambola bino Na baka chaque fois biso internet ezalaka recommandation en Zambe
Donc ceux qui n'ont pas sur internet pour na ko panza sangomala, il faut na zo recommandation ou ça important et pas ensemble. Nini na ngina loba na tangoyo. Et sa révélation au Seigneur a pesakinga a ebisinga na yebisali bota na ye. Na yebisa peuple na ye. Na suka ngoka na église te na tambola na ngomo kilimo bimba. Mais na moni nzela ko kena mo kilimo bimba. Eza na nzela ya internet po bato balanda partout. Révélation au Seigneur a pesakinga. Après avoir kokota ma bondeli ya 3 jours. To mataki ngomba ndenge to mesana vina biso ya ba prier via ba ngomba ko kende ko luka nzambe lo ko to mesana to sala kina bana église to sambe to sambe to sambeli tellement to mane ko continuer prier to ko koma na ba 01 na ko zo tant lo ko la na lali lo ko la esprit nanga ezala ki susu na bangote mais e ko sala lo ko le meminga lo ko la moi pongi mais sala ki vraiment pongete e nzambe abandi ko lobelanga Namoni mutu moko apparaître liboso na ngai mais mutu wana azalaki na palata ki pembe pe tout blanc mais avant apparaître et sali ke azobi maloko na clôture portail ezalaki eloko moloko portail mais tant wa longwe mbamo namoni lumière lumière tant we betinga na misu mais na se na zo ka lokwa bato azo prier donc bande ko ba continue ko sambela na ngomba tozalaki ya mangenge mais na ko mona lumière moko ebetinga. Alors tant lumière et betinga na ina tombo le longi na tala abisinga okota langate po komona ngate na tunie kueti ozanani abi nazali na zamo tinda mia yawe nzambe ya likolo alobi 3 fois nde na tunie na lobi olobi nini nde abandi ko ebisanga apesingai Matthieu chapitre 24 verset nango 4 apesinga Matthieu 24 ne aibisinga aza envoyé ya nzambe ya likolo alobi nanga 3 fois ne aibisinga bi tango ebelemi tango ebelemi tango ebelemi et apesinga Matthieu 24 tango non na tanga ki Matthieu 24 te verset 4 et aibisinga tango ebelemi et komi tan oyo kala mingi te mwana na nzambe mwana moto azozonga aibisinga abibo milengela panza sangoyo yebisana batuba milengela yebisana batuba bongama po kala mingi te mwana nzambe azana ekuke na bino kala mingi ta zozonga etango bandisko ko expliquer nga Matthieu chapitre 4 Matthieu chapitre 24 verset 4 Bible lo Bible Jésus leur répondit donc abayi ko liba tuni Yesu question batuni ba Bible ko nzali kolo e ko sala mandenge nini nde Yesu azongi se baye ko li Jésus leur répondit prenez garde que personne ne vous séduise. Donc mutu mokote a séduire bino. Ne a andi ko expliquer nga. Habitant otokomi séduction ekoya makasi. Na ibisinga na ibisa peuple de Dieu ke ba na séduction. Ba te belé ba koya po ba séduire yo. Ba ko séduire yo na cela ba internet. Ba ko séduire yo na cela ya boye. Ba ko séduire yo na ba relation. Ba ko séduire yo na makambo ebelé. Bible lobi et mutu mokote a séduire bino bozwa garde verset 5 bilobi car plusieurs viendront sous mon nom disant c'est moi qui suis le Christ et ils séduiront beaucoup de gens ma bible batebele bakoya bakolo bakengande na za Christ pe bako séduire batebele alors abandi ko expliquer nga nazo tune na benga onani abisinga benga nga frère. Mais cela qui est bien blanc comme on a eu ce qui n'a encore talaté na somo na ange mais azui bisanga na lo baki ebele bakoya na kombo ya Yesu mais bakozala ba Yesu te alobi soki bomoni makambo na nyonso e bandi kokokisama yango ezo lakisa ke mwana na nzambe akomi na nzela asoya e abi bakolo ba bango baza ba Christ mais baza ba Christ te pe alobi abako séduire batu ebele batebele bako vivre séduction nanzela bato bako lobake baza banzambe et puis bako ya bako lobake bangonde nzambe atindi bible lobi baza batalukuta baza batalukuta na bandiko tune question na bandiko ebisangai verset 6 vous attendrez parler de guerre et de bruit de guerre
abiboko yoka makelele pe makelele ya bitumba boko yoka ba guerre pe makelele ya bitumba abi singa bi tant de jebelemi tambola na bamboke bele okomona bamboke bele bitumba se koti ba guerre e koti o comprend que na bamboka ba conflit e koti yango na ngina expliquer mutu moko ba guerre o ya est ba guerre o ya Russie ba guerre o ya Ukraine ba guerre o ba américain ba sali boy ba guerre o ba français ba zo sala boy bible lobi tant e komi na suka to komi na suka et tant na tuni frère nabi na lobi na loba nini aibi singa bi to komi na suka kala mingi te mwana na nzambe azoya makambo nyonso abi sene ke le debi o comprendre que to komi na tangwa suka ndeko tango esi ebelemi pasi ekoti abi banzala ekoya abi bapasi ekoya omona bato bakolinga mokili koleka nzambe bato bolinga baposa koleka nzambe nangina bisamona nzambe moko zola ndanga nakutani na ange nzambe wezola kisa presence nzambe wezo bisangana benge frère ayi atindinga na ebiso sango malamu na zoe bisayo bato ebele bakotambola misusu bakokota bonganga misusu bakoluka banganga misusu bakoluka bakisi misusu bakoluka promotion bible lobi boye bible lobi tan yango esi ebelemi na Matthieu chapitre 24 tango esi ebelemi bato bazokoma séduit kala mingi te yesu masi azoya yesu azoya yesu azoya na bande su troisième fois yesu azoya e tango na tunie na ebisi sikoyo na lobani na ebisi nga kende yebisa bato ba milengele bato ba bimana ba distraction bato ba komi ko tombola kombo ya Lucifer bato ba komo tombola ba komo tombola kombo ya diable ko leka ngai me bo bi yo bo kende bo beta sango malam bo panda sango malam mo kimo bimba bato ba yoka e nangina bisa mutu moko oko remarquer ba tremblement de terre e zo kota partout mo kile komi na suka de tangu abandi ko expliquer nga na tuni siko na sala nini aibi singa bi kende ko panda sa malam yebi sa batuba milengela mikolo ekoya mikolo ya tangu aibi singa mikolo koya na bandi ko tuna question mikolo nini pesa nga precision ba pesinga mois de mai na mois de juin boko remarquer ezan na bato ba kozala separe na bande ko na bango na sens nini moto otambola a ozala bien à bonne santé mais la temps moke bat bolele loko le bembe et senere bisinga eza mwa o bat wa kufa mingi eza mwa de mai na mwa de juin kolo bisinga akolongola bat musu na sa mwa na mokili avant ye azonga bat musu ba za la rectifier bat musu ba za la alongoli bango ba longo ba na nzela liwa a longola ba na banzela na banzela ebele eza na bat musu su bo mona disparition ya bat ba ko kufa ko banga te oko remarqué batu ozaki na mutu na tongo mais na pokwa nango akomete ba pesinga mois de mai ba pesinga mois de juin eza mois ondeko eza na batu ba kokufa mingi eza la mobali nayo eza la mwasi nayo eza la bandeko nayo eza ba mois oya ba matanga eza ba mois oya bibembe eza ba mois o batu ba kolela na bondeli na bisi frère est-ce que moi ezate pour liwa elongwa aibisinga bi plusieurs batebele ba komi ko kuma mela diable batebele ba komi ko kuma mela satana makambo salama kana Sodome Gomor o ezo salama siko eleki Sodome Gomor soki abandeko ko tarder ezala ki par rapport ya grâce ya makila Yesu mais le temps est venu esana bato ba komi ko mibali bazoko maloko la basi bazoko ma mibali monde e komi na suka monde ezaya ko beba aibi singa beza na bato bako kufa bandoki babo mabangote me ekozala na volonté na ye eza na bato bako longa na tuni frère pesa nga soti ya bato oyo bako kiko longwa na moyi na mokiyo na mois de mai na mois de juin abandi ko expliquer ngai kaka toujours na sia vision abandi ko expliquer nga mutu nyonso oyo ako vivre na kati ya distraction mutu nyonso oyo akozala akokota na kati ya distraction mutu nyonso oyo akolinga baposa mokili batu nyonso oyo bakokumba mela diable batu nyonso bakolinga baposa koleka nzambe nzambe alobi ekomi tan oyo ya kolongola bango nangi nayebisa mutu moko évite distraction omonika 10 minutes sa présence nzambe 10 minutes na église 10 minutes ya okumisa nzambe
nzambe azo bongisa kala mingi te Yesu Masi ya zoya e komi pene Yesu Masi ya zoya po aya kozwa eglise na ye eglise kozala enlevé eglise ko netwama bible lobi e kozala mwasia mobali bavandi mwasia mati mobali atikali e kozala na kati ya mutuka chauffeur azo pusa bato chauffeur a mati bakile batikali bible lobi tanango esi e komi na bandiko beta sete na zobi sande kwa zola nanga tan ekoki tan ekoki tan ekoki tan ekoki ko landa mokilite ko mikoti satela maka mokili ko zala seduite ba bisinga ba onion so ba okota na kata distraction c'est mois de mai na mois de juin boko comprendre ça na bat même les hommes de Dieu o ba okota na kati ya distraction ba sala nzambe ba oluka asela libumu ba sala nzambe ba ko oluka asela évangile pona ba bien naye ba sala nzambe ba oluka asela nzambe pona ba avantage naye ba sala nzambe lokuta ba o ba sotanga masonge bible lobi frère Abi Singa abi eu le temps et za bato o akolongola nangina bisa mutu moko et temps na bandiko tuna abandiko tali sanga ba église azo tali sanga ba église il y a des églises o biso to ebi eza ba église ami nene Ote bi église wana basela kanzam ba église amunene plus de 2000 personnes plus de 100000 personnes abandiko tali sanga ezana ba église oyo ngana yebi bangote mukola suka ngana ko wanga na bango na tuni na bi frère est-ce que ba église oyo bandimi o bakota na église oyo siko soki oyebi bangote oyebi pasteur te oyebi église te siko bandimi wana abi na tikali ko yeba bangote na eko comprendre mondi minyoso motu nyoso o ya sambe la kan église o basela kan zambe na bosolo te nzamba yebi bangote nangina bisa motu moko tala isiko chaka makolo tala isiko lukaka nzam tala isiko sambe la kan zam tan eye ayebi singa na message oyo ozoke niko pesa eza na batu bako boyango eza na batu bako ndima nangina bisa motu moko yo muto boyi problème ezate mais yo muto ndimi nangina bisa yo kangama na makambo na zoe bisa yo kala mingi te Yesu Masia azoya kala mingi te makambo ezo salama keba na mois de mai keba na mois de juin eza na batu ba otika biso eza na batu ya kukufa ao bela te ao tambo la pe bien ao bima pe bien azongi pe bien avandi na mbe alali na mbetu melobi na tongo okomate nzambe alongolie nzamba bandiko longola bato nyoso botamo na distraction bato nyoso botambola na baposa mokili tika nzambe apambola yo oyo toza na kati emission ezalaka heure soki osu numero nanga to continue suko partager et puis na ko symboliser na l'action mara mwebele plus 243 85 88 17 579 wana so bengi ozwa ngai pasteur Guillaume plus 243 85 88 17 579 et ne okozwa numéro na ngai kaka na se ya vision tara bandiko la sanga be église aminene alobi tala be église oyo be église na ebi bangote na kati ya vision na bandiko tuna na bengi na bi frère sikoyo bango nde bazana ba okota bokonza likolo te abi singa abi bango na ba membre bato basambela kaona bako kene na lifelo na ina bi samutu moko za la fanatique te na ina bi samutu moko komi pesa te po na ebi na sima be église ezana makambo o eza caché ezana makambo e bombama na ina bi sayo tanga kombo ya Yesu partout tambola na kombo ya Yesu partout kota na mokota Yesu Masia na motema na yo bible lobi na apocalypse chapitre 3 verset 20 voici je me tiens à la porte et je frappe si quelqu'un entend ma voix il ouvre la porte je entrerai chez lui je souperai avec lui lui avec moi problème ezay pa na yo nzambe akota kana via mutu na makasi te soko pese permission te pesa ndambe permission akota kati ya motema na yo et nzambe so akota kati ya motema na yo avandi na kati ya motema na yo et salela nzambe yo mutu ya mba Yesu lokwa sene e sauve tanga kombo ya Yesu Masia tambola partout c'est ça la bonne nouvelle yango nde bonne nouvelle c'est Jésus bonne nouvelle ça bangangate bonne nouvelle ça qui c'était bonne nouvelle ça qui ndokité la bonne nouvelle c'est Jésus Christ de Nazareth yo muto oyamba Yesu tika nzambe apambola yo tika nzambe abakisa mikolo tika nzambe atombola yo kaka na share vision wana
na bandi siko komona bazo tambwisanga bazo la kisanga bato lolenge ya bato bakufa bato bakufa na zomo na ba lokwa na cimetière ba cercle bazo la kisanga bato bakufa babandi otangelanga bato bakufa bazo la kisanga bi oyo oyo akufa po asala ki avortement kende ko ebisa bato na ngai yebisa bango babomi mingi basali mabe moto oya bomaka abomaka mwana na kati ya libomo ou soit osali avortement bana wana bazo expliquer ngai pa frère aibisinga bi bana na mais lumière ezobeta na kotala ete aibisinga bi bana wana oyo abimi na avortement o mama bwaki mwana bana wana bakendaka epai ya nzambe bana na bazelaka bakene kosala mama bango justice mokola suka soki mama akufi to nzamba zwi molimo ya mama esika mama akokende nde bana wana bako jije ye balakisinga deuxième cercueil deuxième cercueil babisinga moni oyo eza bato bakufa me na bomo ina bango batia ba tatouage balata ba tatouage na bomo ina bango pe na banzoto na bango na iko comprendre que za na ba tatouage musu bato batia par ignorance na banzoto na nzoto na bango mais sala ki ba tatouage oyo e memaka pacte ya monde a tenebo to pacte ya satana et pe sa accès ya monde a tenebo na vie na bango balakisinga troisième cercueil na tuni babisinga moni oyo akufa po akomaki abkom azaki mobali abandaki kosengisa nzoto na ye na mibali bazola kisangai ba cercle batoyo oyo bakufa na ba problème oyo landa makamona zo c'est très important bazola kisangai balakisinga bi oyo akufa pourquoi akufa po na vie na ye azalaki na problème problème na ye azalaki nini problème na ye azalaki atanga ki kombo ya nzambe na ndenge lokuta pe na ndenge masonge e nde nzambe alongolaye balakisinga cercle mususu balakisinga babi omoni oyo azaki mutu ya ba conflit azaki mutu ya ba problème azaki mutu azaki esika azali bato bandaza na kimia te balakisinga do bandi ko expliquer nga étape ya mutu na mutu nga na tuni na bisikoyo po mutu akota bokonza likolo ezo senga nini babisinga mutu wana ayamba Yesu lokola Seigneur Sauveur azala pre po kelelo ko beta baby singa trompette e ko beta mutu oyo akoza na moliyo mo santu kati na ye moliyo mo santu na ye moliyo mo santu kati na ye oyo azala ka chaque jour azala ke veiller na Saint Esprit tango kelelo ko beta na tuni na bi frère est-ce que kelelo tango ko beta mutu yo so yo kango baby singa mutu oyo kango mutu oyo azala rempli du Saint Esprit yende akoka so ya kelelo donc naiko comprendre que za na batu mususu titre au tambola mususu ayoka so ya kelelo te pourquoi po aozala rempli na Saint Esprit nde naiko tuna na beza na batu mususu bazaka na Saint Esprit mais akoyoka kelelo so za na Saint Esprit plutôt mais akiko kota na kati ya distraction to akiko kota na kati ya bar akiko kota na kati ya hotel mukolo wana ou bien akiko yiba nde abandi ko expliquer nga abi mokolo wana mutu wana aokota te pourquoi po molimo mo santu kati na ye aozala etoufe molimo mo santu aozala etoufe nde na ye ko comprendre ke soki mutu asali lisumu mutu akoye na kati ya lisumu Saint Esprit kati na ye akomaka etoufe etant Saint Esprit akoma etoufe donc Saint Esprit na vie ya mutu alongwaka te asalaka na vie ya mutu Saint Esprit me akomaka etoufe alors tango akokoma etoufe siko soki Yesu Masiya ye kelelo tango ekobeta aoyoka ngo te nde bato ebele bakota bokonza likolo te nde nayinabisa mutu moko milengela po kala mingi te Yesu Masiya azoya kozwa biso azoya kozwa eglise na ye ndeko nayinabiso lifelo eza passe makambo oyo bayebisinga tika nzambe apambola yo plus 243 85 88 17 579 wana ezalaki révélation Seigneur apesi biso tosa la continuité nango et puis to na rolakisa nde nini esuki benga biso tosa partage et puis soki bande kotambola na vie le sumo onotambola na vie ba vote mo boma bana bana mususu boma osenga bolimis metta musu pa nzambe yo kanate osopa ba zemi oboma ata zemi ya mwana 1 mois ata zemi ya mwana 1 semaine ata zemi ya mwana 3 heures du temps
aza moto a ozela yo na jugement pour akende ko sambisa yo bandeko batsa ba tatouage na nzoto eza na ba pacte o eleka e senere bisinga eza na ba tumsu nzamba longola bango likolo ya tatouage bandeko ba sangisa nzoto basi pe mi mwasi na mwasi mibali mibali eza na ba tumsamba longola bango à cause de ma kamba toba tambolaka na via bo soto na via ko sanga kubanga nzambe benga biso to ko partager et la gloire de Dieu va se manifester. Le temps est venu. Jésus Christ azanandi la tanga Matthieu chapitre 24 au moins makamni nzamba lobi et kolo yebisinga moins de 6 mois 5e mois plutôt na 6e mois et Seigneur yebisinga to ko remarquer ba beaucoup febele et plus ba tremblement de terre et zoya ba te ba kufa ba inondation ko salama à table bongisi ba terrasse à table bongisi ba caniveau à table sali ba terrasse aminene ba inondation ko sama na monde mobimba et puis crise moko ekoya ekozala ya makasi et ba tebele ba wanga na Yesu ba tebele ba wanga na nzela nzambe simba nzambe na ina bisa moto mo mois de mai mois de juin au batali singai ezana bato ba kokufa ba tremblement de terre et si qu'elle commente na Congo et gokom na ba France et gokom na ba États-Unis gokom na ba Belgique gokom et que la kanda nzambe et ba tremblement de terre et Seigneur ebisi nzamba linga longola ba oyo ba onyonso bazo vivre na kata distraction bazo vivre na kata débauche zongela nzambe muto tika ki nzambe tika nzambe a pambola yo comme on a pasteur Guillaume Mulemo et nayaka soki nzambe a pesinga message soki nzambe a pesinga matea na partager na bino yango te toyaka moto ko ndima makambo nzamba pambola yo yo pe moto ko ndima te nzambe a pesa o temps ko comprendre temps et comme baba bo mona ba faux prophète déjà bazana biso bazo prophétiser makambo eza lokuta bato bazo sa makampo na posa ya nzoto bato balingi ba bien na bango balingi bozu na bango bato bazo simba ta bakisi po balekisa bato po yatika na bozu ba ebisinga ba empoisonnement to vivre makambo nyoso mois de juin mois de mai bato ba okufa mususu bato ba bomaka bango na nzela poison muta vandi aluki asala mutu mabe kaka pota msu na telephone alingati la mutu poison tamsu po ba welene mobile to mwasi alingati la mutu poison po ajoka ba bien ya moto. Le temps est venu fongola motema na yo Yesu masi akota tika nzamba pambola yo na ina sambela pona yo mutu na lo yambi Yesu te lokola sene e sauveur na ina sambela pona yo esika ozali yo pe mutu yambi Yesu ozota mwa na vie mabe ozota mwa na vie masumu na ina bisa mutu mo keba na mwa de mai keba na mwa de juin na ito sambela na yo otombo loboko bisi malanga kolo Yesu na ye pa na yo na yo ki message na yo na nzela mosali na yo kolo Yesu soko zongi na butu alelo soko zongi na tongo soko zongi na midi kanisanga na bokonzi na yo kolo Yesu posa na yo kati ya bomo inanga nyonso ya satana ya kadia pemba wete me kivinanga pona lumona yote pona kota bokonza likolo te ekwea au nom de Jésus soko ngala sambe ya pono Seigneur mon Dieu na pamboli nde komosi nde komobala oki message oyo zambe mutu nyonso akondima makambo yo pambolai o peko boya ngwa ko finga Seigneur mon Dieu zongi sai na nzela grâce au Seigneur mon Dieu le kolo ya mutu nyonso na kombwa Yesu Masia o ennemi satana alinga katinda batu mabe na nzela mate ya mabe na nzela ba mesa ya mabe po ba séduire libota na yo zambe Seigneur mon Dieu ba longa bangote Yesu soko zongi na bokonzi na tan o Seigneur kanisa biso soko zongi te Seigneur mon Dieu yawe nzambe kosangate kobate la biso na bonde lipo na mois de mai na bonde lipo na mois de juin yawe passe kokota bitumba ba tremblement de terre makamabe nzambe ekota te na libota na ngai ekoma te na territoire na nga pe na territoire ya ndeko azola na nga tika nzambe apambola yo ezalaki ya bino pasteur Guillaume plus 243 85 88 17 579 tokutani à la prochaine nzambe apambola mabota na bino ciao. Za Congolais ulinga kambana orphelina fida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambula yo akozongisela yo ebele pona nini oye ko soutenir orphelin orphelina fida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivra na ndako ndenge pe bana ya fida il faut ba vivre parce que jusque là batoma basilati $1 na biso en tout cas
ekoliesa bana bitike. Lokola nzambe asenga biso ke toboko la bana olo lenge toboko la ya biso ya ndako. Nazako ilikete bana biso ya ndako bazo lia, bazo sepela. Me ba orfela o nzamba pesa biso elanga o nzamba pia biso baza na souffrance.